Mwana ya president ya Guinee Equatoriale Teodoro Nguema Obiang Mangue lokola mpe moyi mombongo ya Zimbabwe Kudakwashe Tagwirei bapekisami kokota na Grande-Bretagne mpe misolo mya bango mikangami kuna. Bakambi ba Grande-Bretagne bapameli Teodoro Nguema Obiang Mangue na kopengwisa misolo mya leta mpe na kanyaka mpe na kosomba na talo mingi biloko lokola gant ya Michael Jackson, ndako mpe mituka na ye. Etumbu ya Kadakwashe ezali mpo akweyisi mosolo ya mboka na ye. Bakambi biyamba bapameli baye banso bazali kotia bango mbamba mpe kobangisa bango ntango bazali kosala mosala ya kopona bakambi ya CENI. Abe Donatien Shole alobi bakambi ba biyamba bazali koluka moto na mpiko akosakola bosolo mpe akotosa buku likonzi. Boluki nzoto ya bato bosukisami nsima na sanza moko wuto ndako ya ba etage 12 ekweyisamaki pene na Miami na Floride. Nzoto 97 ezwamaki mpe sango ya moto moko eyebani te kino sika. Matanga ma president Jovenel Moïse ya Haïti masalemi kati na mobulu na mboka. Polisi ebetaki masasi mpe molinga libanda na esika sanduku ya mokonzi ya Haïti etiamaki na Cap Haïtien. Molongani wa ye Martine Moïse azalaki na matanga yango nsima na lisalisi na Etats-Unis.